kokumisa kombo no na kati na moment oyo te. Na paralyse ngo na makila na yo na kombo na Yesu. Na beleli puissance ya Saint-Esprit. Puissance ya révélation ya Christ. Esprit ya Christ. Esprit ya notre Seigneur. Ya Elohim, Adonai, le rejeton de David. Esprit il attaque ba disciple, il attaque ba apôtre. Il atanga na pokwa lelo. Parole à lelo, c'est la parole puissante. Et c'est la parole ya révélation. Papa, moume koki kumisa kombono komone kumisama. Papa, nyoso tokoloba lelo. Eza na lokumu na yo na kombo ya Kristo Jésus mon kontipe mo big site lobi amen. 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 Bana nzambe ozwa Bible na yo lelo tolingi to partager thème na biso ezali les lieux d'aveugle a sorti sa pauvreté et sa misère. Les lieux où l'Élie, l'aveugle, a sorti sa pauvreté et sa misère. Marc chapitre 10, 46, Josué chapitre 6, verset 26, Psaume chapitre 34, verset 6. Tobandeli, thème na biso ezali, l'Élie d'aveugle a sorti sa pauvreté et sa misère. Maman, tokotanga na livre ya Marc chapitre 10 verset 46 pour na kokota na kati na mozindo ya partage na biso. Marc chapitre 10 verset 46, la Bible dit tokokita jusqu'à na 48. Et il arrivera à Jéricho, mais comme lui, ses disciples et une foule considérable sortant de Jéricho, les fils de Timée, des médias aveugles étaient assis au bord de la route. Quand il a entendu qui c'était Jésus de Nazareth, comme ça, a crié à dire fils de David. C'est pour cela, toujours parler, si les liés aveugles a sorti sa pauvreté et sa misère. Donc, lié wana, ezali lié, oyoyo, les liés aveugles a sorti sa pauvreté et sa misère dans la porte de Jéricho. Donc, na kati ya porte ya Jéricho, ezalaki lié moko, oyo aveugle abimisaki. Aveugle abimisaki, bo pauvreté na ye. Abimisaki misère na ye. Donc, la porte de Jéricho est les premières villes de Cana. Ce que tu lis tout le temps dans la histoire, au mona, porte wana, bipa lié wana, aveugle, assortisaki, bo pauvreté na ye, na misère na ye, balobie sika wana, ezalaki sur na porte ya Jéricho. Ce que le but na kati ya porte ya Jéricho, c'est une province, où ezalaki province ya Jérusalem. Mais lié wana ezali première ville ya Cana. Soko tolandeli Cana ezali ville oyo Nzambe aprometaki na David, pardon na Abraham, que ville oyo na pesi yo, na pesi descendance na yo. Mais c'est une liaison se trouver na kati ya Cisjordanie, donc na kati ya Palestine. Donc na lié wana, selon la Bible, elobi susu, Josué et les Hébreux à 1493, Jésus et la ville, son boutin, furent alors maudits. Josué déclarait selon la parole de Dieu. Maudit soit devant l'Éternel l'homme qui s'élèvera pour rétablir cette ville de Jéricho. Donc, ce que landela, ezaki ville moko béni. Nzamba loba apesa Abraham. Mais ville ango, et koko ma maudit, Josué mutu a maudira ki lié wana, maudira ki ville abike, bakoko zwa libanga te, bakoko zwa eloko te, batonga ngo na likolo ya ville wana.
balobi na deuxième volet les liés wana eza lié oyo yoke oyo aveugle akriaki abimisaki bo pauvreté na ye. C'est pour cela nanga na partager le lot partage mosusu mais nabi non il faut na développer une verset moko mutu nyonso to ayebi yango ki ayebi yango mais il faut tokota na mozindo ya koyeba balie mosusu eza balie ya risque bandako mosusu tozovanda eza bandako ya risque baplace mosusu tokotambola eza bapasi ya risque bapriere mosusu tokosala na bisika moko ya risque aveugle ya riskaki balobi que les risques d'aveugle la parole de l'Éternel interdit liloba na nzambe bisika oyo azalaki koloba wana mpo akriaki na nkombo ya fils de David. Me nzambe alobaki nini? Nzambe alobaki ete na kati na David oyo akotosa liloba ne mwana moko akoya kovanda na kati ya liloba na ye. Me interdiraki susu ke moto mosusu akoki kovanda susu na kati na kiti wana te. Me soki na bana ne bakotosa mibeko na ye bakovanda na kati na kiti wana. Me balobi ke soki totali aveugle ariske bipai oyo azalaki kokrie bipai azalaki kobimisa bopauvreté na ye na misère na ye ezalaki bipai moko ezalaki maudit. Mama priere ne mpe koyambama te badouleur na bopauvreté na ye akoki mpe kobika te. Deuxième risque na ye ezalaki nini? Mama à l'époque wana ezalaki à l'époque oyo ke Israël azalaki dominé na baromain baroi bazalaki su te batribu ezalaki su te ekomaki baromain motu bazodirige Israël. Amen hein? Amen. Donc baromain motu bazalaki kodirige Israël bakoki koyoka su kombo ya roi moko te mais ye azotanga kombo ya fils ya roi moko boye. Mama bamilitaire romain bazalaki wana en plus akriaki abimisaki bopauvreté na ye. C'est pour cela lelo nalingi tokota tofungwama na makambo misusu. C'est une verset mutu nyonso apartageaka na yango mais lelo nalinga na partage c'est eloko moko boye te nabi nakota no na mozindo ya verset oyo nayoka yango bato bate yango mais tokota na mozindo kokota na mozindo nde mutu ezalaka likambo parce que balobi aveugle akotaki na mozindo akotaki na kati ya profondeur ya nini na profondeur ya risque na profondeur ya esika oyo elakelama mabe mais ye ayekoposer acte de la foi ayekoposer acte ya kondima mpona kotalisa yo frère mpona kotanisa yo sœur ke oyebaka meme balobelaka famille mabe meme ndako yo ozala mwasi oyo abima wana to mobali wana abima wana bato bavanda wana yo benganinga na ndako oyo tozwa ndako ntango tozalaka na mokanda te ndako ata mobali akoti akokendaka kaka ndako ata otie mwasi akovandaka te parce que balobelaka esika wana mabe yo olongolinga na kati ya poste oyo mpo yo osala nini bamboshe yo mpo yo koma chef me yebaka ngo na esika oyo yo kovandaka te parce que balobelaki yango maloba mama aveugle balobelelaki ye maloba pardon bisika ezalaki bisika balobela maloba azalaki vers ya porte ya Jéricho. Mama bisika oyo Bible ezotalisa biso na livre ya Josué chapitre 6 verset 26 là où déclaré que Josué atie nzambe témoin. Josué alobi nzambe ezala témoin ke bisika oyo ekoki kozala te moto ya kozwa libanga bakisa na esika oyo bisika oyo moto akoki koya te amona lobiko bisika oyo ekozala bopauvreté bisika oyo ekozala pasi moto akoki kosala eloko malamu te na bisika oyo Josué atiaki nzambe témoin. Mama nzambe azala témoin esika na nani akobima soli témoin moto nyonso akimaka ye satana obengaka l'homme fort akimaka ye Josué bisika nde ezalaki bisika elakelama mabe tala bariske moto azwaki mama bamilitaire bazalaki wana balingaka koyoka komba roi te il faut kotanga kaka komba roi César il faut kotanga kaka komba roi César il faut kotanga kaka komba roi ya baromain mais ye ariske mpo ete azwa lobiko ariske tato oyo na vino olingaka oriske te olingi bavi mo ya facilité bapriere no ezala bapriere ya facilité yo kopesa batémoignage nini
batémoignage toyoki na baréseaux sociaux bapase mosusu bakende kofuta bato bambongo mpo ete batémoigne. Me makambo oyo okutanaka nango eza makambo oyo kotémoigne, eza bariske ya vie na yo. Un jour yo kotémoignaka na kati na nzela na liloba meme na bana na yo, okoteyaka bango mapasi oyo omona, okoteyaka bango makambo okutana nango. Mama tozoloba frère na biso oyo ariskaki andimi malgré bamilitaire romain bazalaki wana, malgré bato bampeshaki ye, mais akotaki na dimension ya kokota na niveau ya prière, akriye na haute voix. Yango nalingi natalisa yo, tala na ba 1493 avant Jésus-Christ, esika ezalaki mabe, mais ya ye kaka na esika wana. Aïe ne sika au poids de la guérison. Aïe ne sika wana po kota na profondeur. Aïe ne sika wana ke meme ata balakela nga mabe. Baloba na nga na obonga te. Mobali mwa aloba na nga ke nga na kosimba su mwana te. Ndenge na bota boye na kobakisa su mwana te. Balobaka maloba. Baloba yo ozwa mobala malamu te. Mibali to okuta na ba aventurier. Okovandaka na basi ya malamu te parce que balobelaki lie wana, mais le lie wana kaka frère na biso yo ayaki kobimisa bo pauvreté na ye na misère na ye, apozaki une acte de foi. Mama tanto na ba prière na biso to posaka acte de foi, même ndako yo vanda marabu avandaka nganga avandaka ba cérémonie salamana, mais yo mto kota wana il faut kota na profondeur mpona kozwa délivrance ya ndako yo vandaka, mpona kozwa délivrance ya nzoto na yo, mpona kozwa délivrance ya bomoi na yo, mpona kozwa délivrance même ya santé na yo, mpona kozwa délivrance ya finance na yo. Mama nzambe te moto akotinda yo sala. Frère na biso oyo mama nzambe te moto atindaki ye, akotaki na profondeur ya inspiration. Yango omoni na basujet de prière oyo na bandi nango, naye biso tosenga nzambe ke nzambe apesa biso bapense na ye. Biso toza na bapense kaka ya biso moko, bapense moko ya négativité, bapense moko ya badésir ya posa na biso, mais pensé ya nzambe, posa ya nzambe moto ayeba yango te. Ame bana nzambe, Amen. nzambe ayeba pensé na biso, mais biso toyebi bapense ya nzambe te. Toni kosenga kaka nzambe pesa ngai, nalingi nzambe pambula ngai, nzambe nalingi nazwa musala, nalingi nazwa permis. Ozosenga nzambe baposa na yo, mais posa ya nzambe ana posa préparer yo akomiso mwasi avenir, akomiso mobali avenir. Oyo nyonso tomonaka oyo bakanganga bablokanga mama, eza betape ya vie, eza batémoignage na yo. Ntango mosusu omona yo moko ovandi loboko na litama okomokanisa okanisa mama wana baposa ndo moto ozokanisa. Baposa nzambe eza okanisa te, baposa nzambe eza makambo oyo ozomona yango ezala batémoignage ya vie na yo, makambo ozomona ezala batémoignage ya vie na yo, betape ozoleka nango ezala batémoignage ya vie na yo. Mama témoignage oyo tozopesa ya frère na biso oyo, mama asortaki abimisaki bopauvreté na ye, abimisaki misère na ye, abimisa yango liboso ya moto abikisaka bato, parce que ayebaki na lie oyo toza eza na mutu moko, malgré baloi ezali, malgré bainterdiction ezali, malgré bamilitaire baza, malgré bato ya butu baza, bato ya moi baza, me nayebi mutu oyo namoni ye te, nayoka sango na ye, nayebi fils ya David aobikisa nga. Mama nzambe aobikisa yo, papa nzambe aobikisa yo. Okoma kolemba-lemba parce que omonaka makambo ya vi na yo neti ekangama. Okoma kolemba-lemba, okoma otala age epusana. Est-ce que mwasi akozwa su zemi? Est-ce que nakobakisa su jeune fille moko boye? Nakobakisa su garçon moko boye? Okoma omona kaka makambo nekangama, nyonso ya vi na ye ekangama. Ondima te ke kosimba, ondima te nzambe akosala, mais frère na biso akotaki na kati ya dimension, akotaki na kati ya dimension ya kindoki ya famille, akotaki na kati ya dimension ya freinage, akotaki na kati ya dimension, akoti na kati ya dimension. Atali bamilitaire te, atali bafulu te, atali te ke mabele sikoyo eza modi, atali kutu te ke mutu amodele sikoyo aza grand homme de Dieu. Ye atali yango te, ayebi ke mutu na okrielele aza au-dessus ya maloba nyonso.
aza odesi ya maloba mabe balobela yo, aza odesi ya maloba bandoki, aza odesi ya bopauvreté kanga yo, aza odesi ya misère oyo elata yo, aza odesi ya badutu ozalaka nango, aza odesi na nyonso, pardon, aza odesi, nzambe aza odesi. Mama bandoki bakochange vie na yo, bakochange bomoi na yo, bakochange makila ya nzoto na yo, bakochange santé na yo, bakochange matrice na yo, bakochange paternité na yo, bakochange bozwi na yo, bakozwa makambo mosala na ye ekomi kilo. Mama me mutu oyo frère oyo tobeta lisolo na ye, frère oyo topartage parole na ye, atalaki te bamilitaire romain, atalaki te mabele elakelama na Josué chapitre 6 verset 26, atelaki te ke moto azopunza azali roi alinga soki oyoka komba roi mosusu te, mais il avait crié, il avait imposé acte ya foi. Nayebi te soki yo impozaka nini na prière na yo, yo impozaka no susi, opozaka no mawa, oyo impozaka no makanisi, otala mpenza oyo mpenza oyoyo, oyo mpenza oyoyo, oyo ndenge asa abota oyo abota susu, oyo mpenza oyoyo ndenge aza mpenza boye nga mpenza nde na boye, un jour mpe mpenza nakokoma française, nga mpenza nde na boye, eske nga mpenza mama opozaka bakestion mingi mpo na ye. Mama tozebisa frère na biso apoza abaki ko makambo ya via ntango oyo eza so makambo ya kokanisa te, na makambo oyo eza so te na kanisa na bilamba asali te elatamanga, parce que balobi frère na biso azalaki na bilamba asali te, amonaka te, aporte bilamba asali te, azalaki mpe sali te, abi oyo ekomi makambo mpenaka ifo nabika, ifo nasala eloko moko boye, malgré mabele ezali, malgré makambo ezali ya famille, malgré bapesa interdiction, okozwa salaire malonga te. Ntango nga mpe nayaki na batape moko boye nasalaka ko, me basalaire na nga omona basalaire moko obeti na misala na biso interimi, emiso omona obeti mwa bakelke jour obimi na bawisa, obimi omonaka bamini ekoma neti bitindi moko boye. Jour mosusu na dino bafiche de paie yango, nazwi nano bafiche de paie yango, na bandi kopozela yango acte de foi. Toyokaka na basango okokosala mosala moko boye, me bamisala na osala na moto na ganye ebele, me lokola interdiction, lokola bakoteka vi na yo, lokola bakolinga te osimba mbongo malamu mpo osalelika malamu, bakolinga te ozwa mbongo resi, nabenga mpe ata leki na nga tokoma ata awawa ye mosu mpe akipaka bana, nabenga ata leki na nga mpe aya tokoma mpe mwa ebele, lobi likambo mpe abetaka tolo, nabengisa ata mpe bana, lobi nakolemba nde bato misusu bazalaka vandi mpe boye, bana kuna baya batiki miliki, batiki boye, basangisi mbongo bafuteli papa to boye, me yo bapesi yo interdiction ya makambo wana, parce que bisika yo oza famille obotama, makambo obotama eza na bainterdiction. Ndenge frère na biso tobeta lisolo na livre ya Matthieu chapitre 10 verset 46, azalaki likolo ya mabele oyo elakelama mabe depuis 1493 avant Jésus-Christ. Bisika wana ezalaki elakelama mabe, ndako kozala mpe boye, bandako mosusu tozalaka bando okota mpe na ndako wana makambo malongo ezalaka te, makambo malongo ezalaka te, osimba mbongo te, osimba mbongo boye omona makambo eyeli, osala bo makambo eyeli, osala bo patike ndako yo oza. Josué pardon, bisika frère na biso azalaki bisika oyo ke okoki kobondela oleleli nzambe okrie eloko mwa malamu ekosalama te, me ye apozaki acte de foi na kati na ye, atalaki te bisika oyo tozali un grand homme de Dieu comme Josué alakelamaka bisika wana, alakelaka Jéricho mabe, atali te ke bamilitaire baza wana baromain balingaka koyoka te otanga nkombo ya motu moko benga ye roi, parce qu'il y a un seul roi César, mais andimaki bariske. Papa mama na nga ndimaka bariske, okondima risme ya konyokwama, me lobi na yo tanto nzambe opambola yo, okolekana na bariske mo makambo esimba o te, basusi misala mike mike omona boye eza bariske ya vie, mais ifo ye moko olingi ochange yango. Ndenge nazoka bafiche de paye na prophétise mpo nango, nalobi mpo nango
ke hémorragie wana oyo batiaka mpe na kati na nga ekatana ekangama. Yo moto okokanga hémorragie wana oyo baloba ke yo ndenge oza wana so okufi kaka boye famille na nde wabeta so masolo ya moto ya poto te. Donc so yoka okufi famille na nde wabeta so masolo te toaka na ndenge na poto mpasi balia ye. Donc eza te ke obengisaka ata motu olobi kombo neke obeta yaya moto abengisaka nga nani aobeta yango babeta kutu masolo alongwa kuna ata akufi abengisa ata motu te asala eloko te parce que mabele yo ozalaki ndako yo ozalaki libala yo obalelaka bakamarade otambolaka na bango basi oyo olekanaka na bango pai nde bakenda kobebisa vi na yo pai nde babebisaka bomoi na yo okomaki aveugle ozalaki komona te ozalaki na discernement te ondimaki tozwa riske ata na konyokwama me nazala nga moko nayebi nzambe akosala nga likambo ya malamu ata na onyokwama me nayebi ke nzambe aza asauve nga abikisa nga ata leo na omela mai ya lobo me lobi nayebi na makambo mosusu na osama yango nazalaka so nakanisi frere nzembo ya frere na ser na biso frere ser lo mbongo moto oyo azopesa témoignage azalaka moto abanga moyo otango kuna na banga moyo leka bakisenso kuna kutu biso etambolaka te voiture elekanaka te yango ape inspiraki mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela oyo nazangaki lobie lelo ekomi ya ngai ngenge ye wana okomokumba ye ye wana mpo komotambola bajipo onviaki ye wana mpo komomona kuti bapermi yango enyokolaka ngai na komokoma nango yo mpo komomona pena ke madame bakoma kobengo madame me mosusu kutu moto obotana atikala kobengo te madame atikala kobengo te nde papa freda abengaka oyo pena molongani na nga ntango abengo molongani pena azobenga o mokuwa na nga yo batikala ata kobenga o te bolingo ezalaka kaka na mbetu sheri soki alinga china o mbongo sheri aopesa yo mpo ayebi mbongo elekani o faible na ngai o boye ezalaka te mpo ete bainterdira bapesa ata bolingo malamu bapesa ata nyonso malamu parceke bainterdira nyonso eza interdit ya vi na yo osepeli ozalaka ata na shwa nazalaka na mwasi ya malamu nazalaka na mobali ya malamu yo ozalaka nde na mwasi oyo pene na mwasi alobi nga mwasi biso mobali ta yo nga na sa sport so saka na nga tobetana so saka nde mwasi asa mobali pene nga na sa sport na pratika so omeki tobaluka parce que bainterdira na kati nokutanaka na basi ya bajidoka basi moko azoyebiso maloba mwasi azoyebiso te sheri ofashe kita boye ayebi ke ere mobali na nga kiti ayebi ke mwasi na nga asiliki mo sheri azozongisa yo mpena osanti ke te oyo aza osi na nga parce que bainterdira ke yo na vie na yo okomona sentiment bolingo okosepela oyo voisine na nga moko ya sénégalaise azoloba nabe mobali na nga nayalakise na bitala basali nga rappel tala bambongo bafuti tala banini boye mobali alobi oui bien c'est bien ya yo nini boye yo kobanda ndenge nini soki oyebisi ye kaka mona siliki mbongo bana sikoyo ndenge eza nanga fo tokabula fo topesa boye namona mobali asiliki akei abi yo ozozwa mbongo bana osala boye ale akipaka bana ate akenda na ye kokota libala akenda na swisse mpoka na mbongo bana parce que nini ase trouve mwasi ya malamu to yo trouve mobali ya malamu est ce que mbongo bana moto ekokabula bino me mobali alobi te mais c'est bien ya yo c'est sa femme ye moto akokogere ye moto akosala boye mais c'est ton mari parce que baintérêt dira makambo mingi mais okotaka na baacte ya foi okotaka na makambo ya bafoi olingaka ochangeaka oriskaka mpe lokola frère na biso lelo ozoyoka ariskaki so bamilitaire romain bakanga so mabele elakilama mabe ngai na okomisa yango mabele ya malamu so bisiko bato babonga te lelo na obonga mpo mozalisi na nyonso nayoki ye ndenge aolekana mozalisi na nyonso aza wana so balobaka bana na nga baoresir te baoresir mpo nayebi ke solution ye wana ya liboso na nga amen bana nzambe ndimaka riske yo lingo ndima riske te yo mabe nozotala wana badute dute nde yango motu ekimisaka motu foi c'est une don gratuitement oyo Christ apesi oyo apesi namoni bana na nzambe mosusu
prière bango tu bakotelema bato bazalaki ebele bakomotso bamaske bazolata directement Dieu m'a inspiré moi dans le livre de Psaume 81 verset 6. Nzambe azoloba nini alobi meni maladi mabe etambolaka na midi meme etambolaka na butu ekoma penepene na bino te bonotala yango na misu parce que corona eza ndenge naza boye nga na ozwa corona nga nakokufa na corona seke nzambe moto apermete soki mpe na nga boye moni nga nakalikilaka su corona wana te donc natiaka yango susu na motu na nga te na otya maske mpo baopesa bamandi me nga mpenza boye corona ye lisusu na vi na nga baya ye nakalikilaka ye te na corona tosi tosilana parce que na imposa acte de foi. Si Jésus est pour nous, qui sera contre nous? Soki mpena Jésus aza na kati na yo nani akozala contre yo? Soki mpena Jésus yango olingaka ye soki Jésus yango mpena ogarda confiance na kati na ye eloko nini bainterdikaka yo nini esilaka te ozwa mboshe te ozwa mokanda te so mpena Jésus aza na soki Jésus aza na kati na yo te mpo parce que mosusu ton comportement ya kozomona makambo si esimba te soki Jésus aza na kati no mpe luka mpe makambo so omeka kochange. C'est pour cela que nabandaki prière ya kosenga mpa nzambe nzambe akomisa bapense na ekoma ya biso biso tozalaka na bapense moko boye boye ya biso moko ya kibomoto bapense ya nzambe ezalaki ke adam azala malamu na mwasi me pense ya kibomoto emema moto akende kolola biloko ye moko moto apesa bakombo omanga oraisin ake kolola yango nani akosi ye eloko oyo ye moto aza na pouvoir likolo na ye baposa badésir na biso ezointerdire biso omonaka ata nazosambela nabondela naluka mpe mwana yango nazwa te nabondela nasambela na eglize mpe namona loboko ya nzambe te mutu azotambola na posa na ye me posa nzambe ayebi te posa nzambe ayebi te posa na yo posa nzambe ezali makambo ozolekana nango eza etape ya vie baproblème ozolekana nango eza etape ya vie makambo ozolekana nango eza nango kaka batémoignage ekotikala ndenge mpe frère na biso oyo témoignage na ye etikala lelo ekomi témoignage na yo yo mpo kotika témoignage bomoi na okotika témoignage bato baokamwa yo bato bakoseka baokamwa yo bato bakolobela yo baokamwa yo bato bateka vi na yo baokamwa yo bato bavandela vi na yo baokamwa yo bato balobaki yo kosepela te baokamwa yo nde bakamwaki frère na biso oyoyo nde bakamwaki ye yo mpe baokamwa yo yo nzambe alola pambola yo nzambe alola asunga yo mama nzambe alola papa asunga yo ondimaka mpe riske ya vie ondimaka riske ndenge tozalaka penaka hiver ezotoka yo wana na sadra malili ondimi riske nakende obundana na malili na nzela me nake mosala mpo nayebi ke na ofuta ndako nakende na malili nabima ozozwa riske ya malili oprotege mozotala nalala na ngaka me so olali ndako ofuta nde nini bambongo otinda na famille otinda ngo ndeni ozwi riske mama zwaka riske ke mpasi oyo ifo nakata yango nandima mpasi ya poto oyo me nandima nayebi ke lobiko mpasi ekosila me nakozwa lobiko ndenge frère na biso oyo andimaki riske andimaki riske na ye ya kobimisa bopauvreté na ye ya komontre yango mpa nzambe misere na ye komontre yango mpa ya nzambe na lie oyo ezalaki lie ya riske na mabele oyo balakelama mabe ke mabele wana eloko ya malamu ekosalama te me lokola kolo oyo adominaka maloba mabe oyo adominaka bariske lokola azalaki wana olingi nini nasalelo papa Fredi olingi nini nasalela yo azotuna ye olingi nini parceke avandeli ye moko aniati oyo nyonso balobela aniati akomotuna mwana ni olingi nini ndenge mama azalaka miso mona azokarese mwana na ye bebe bakomokarese aveugle bakomokarese na maloba kitoko bakomokarese motema na ye motema ezalaki désespéré bapension ezalaki limité me nkolo masolo akomokarese ye olingi nini olingi nasalelo nini asengini mingi te abina na posa kaka namona nde bandeko mosusu mpe bamonaka abimona na yo
mona na yo zwa na yo pambwamba na yo bonga na yo zwa mosala zwa bacontrat somba jupe sala boye tambula zwa permis bika kindoka famille eza so na bokonzi te makambo te fungami zwa na yo mpo ndimaki riske zwa na yo oluka nini nga pena bando demare zwa fungola oluka nini ona botabi zwa oluka nini na oluka chance zwa na yo na pete nyonso parce que andimaki riske zwa na yo azwaki na yango aportaki na yango. C'est pour cela ntango nazwi bible nasimbi nana te alika mosusu mais Dieu m'a rappelé moi cette verset nayoka bateya yango mpe mais nzambe azoki na okotisa nango na kati na profondeur zwa risque na kati ya vie na yo ondima risque soki okomona pasi me pasi na yo ekoma esengo nde sere na biso loro mbongo ayembaki abima ya miso nazalaki kolela lelo ekomelanga na esengo nakoma kovanda na bakonzi nakoma kotambola nakoma voisin bato nakovandaka na bango te nakoma lelo tala bandako kilikili me lelo tokola tala lupango tokolaka ya bafamille yango papa na nga mama na ngai topartageaki lelo na livre ya Marc chapitre 46. Pardon, Marc chapitre 10, verset 46. To partageaki na livre ya Josué chapitre 6, verset 26. Bible etalisaki biso nini na livre ya Josué, na livre ya Josué chapitre 6 etalisaki biso nini na verset 6. Alors Josué, le fils de Nun, appelé les prêtres et leur dit, prenez l'arche d'alliance et sept prêtres porteront devant l'arche. Josué et sept feux de cornes de blé. Amen. Hein? Amen. Amen. Josué abengaki ba prêtre. Asalaki une alliance. Epai na Nzambe. Mais Bible etalisi biso ke na livre ya Josué kaka ke Josué amodiraki na bisika wana. Asalaki so alliance na Nzambe. Yango papa na nga mama na nga sokotali na livre ya Psaume chapitre 34 verset livre ya Josué na livre ya Josué c'était Josué 26 hein? Josué chapitre 26. Donc Josué fit prononcer un serment de cette même époque en disant maudit soit devant Jéhovah. Donc nalisaki na verset nalisaki na Josué chapitre 6 verset 6. Mais comme na portail l'inentité na kotanga que ezali Josué chapitre 6 verset 26 là où que Josué a maudiraaki ma belé ya Jéricho. C'est pour cela que dans Josué chapitre 6 verset 26 là où la Bible dit que Josué fit prononcer un serment de cette même époque en disant maudit soit devant Jéhovah l'homme qui se lèvera et rebâtira réellement cette ville qui, Jéricho, qu'il opposait une fondation au prix de son premier-né et qu'il érigeait les portes au prix de son plus jeune fils. Psaume chapitre 34, verset 6, la Bible dit c'est affligé, appelé, et Jéhovah lui-même est entendu, et de toutes ses détresses, il les sauvera. Donc, David azotalisa biso ke na kati na boprofete to na kati na pasi moto akobenga nzambe akosala nini akoleka na kopambola ye. Donc na kati ya pasi na yo na kati ya misère na yo tu peux appeler Dieu nzambe akobikisa yo. Même n'importe quel il est, même ba citation zoleka na même ba blocage zoleka na nango, même ba
makambo nyonso okolekana nango si tu l'appelles Dieu. Mais tolongolaka eloko ezalaka na kati na biso doute parce que Dieu m'a donné nous une gratuite don ezali c'est la foi. Pratikaka foi na kati ya bomoi na yo. Et que banda ko imposer likolo ya opposition nyonso ya mabe o batia na kati ya vino to ya famille to na kati ya foyer na yo. La foi. Donc la foi c'est une domination, c'est aussi une don gratuitement que Dieu nous a donné. C'est pour cela que pratikaka foi na kati longolaka ba pensée négativité, sengaka pa na nzamba pesa ko ba pensée nzambe. Donc tout le baké frère na biso pensée nzambe mutu elaki. Malgré ba loi, malgré ba blocage, pensée nzambe lokolo elaki. Alors bité na imposer likolo ba pensée ya batu, likolo maldoba batu, likolo ba cérémonie ba sala. Donc pensée nzambe mutu elaki. Donc so pensée nzambe yeli yo, okobimisa loko moko malamu pe esungi yo. Mais soki pensée ya posa na yo yeli yo, yango memaka biso na ba négativité. C'est pour cela que notre thème, c'est les liés, l'aveugle a sorti sa pauvreté et sa misère. Donc, lié, on est lié, on est déjà maudit. Donc, on peut les familles sont maudit, mais yo bimi au sel lo comme alarme. Yo bimi au bengisi famille. Yo bimi lo sel lo comme alarme. Mais ban terdira na kata famille yo bimi. Famille moko sorcellerie les qui makas. Mais yo bimi wana yo ko imposer likola sorcellerie ya famille. Obimi wana ndenge frère na biso abimaki likolo ya opposition batiaki na kati na maloba mabe bazobelelaki ville ya Jéricho. Mais lui il était dans la chemin de la porte de la Jéricho. Donc la porte de la Jéricho c'était déjà terre moizaki maudit. Mais comme il est azalaki na pensée ya nzambe kotaki kati na ye alobite nga lokola na moni muto ya bikisaka bato je vais les crier dako crier au-dessus ya ba loi, au-dessus parce que ceux qui mouto malgré ba bruit malgré makaba ko sala quelque chose na kati ya vinanga. C'est pour cela que to partageaki te ba ko imposer même banda ko na biso na ba vite ole kazana ngo ba sorcelera famille makamu surtout to ba ko imposer to ni maka risque ndenge frère na biso ndima ki risque ya ko risquer liboso ba militaire romain ba sala ki wana ki azo benga Jésus fils de David, fils d'un roi. Déjà ko botama ya mutu wana bazali ko luka ye po ba boma ili lisikolo kaka roi moko abotami mais ya ndimi risque nzambe na lola apambula asunga yo na n'importe quel makambo ozolekana nango ndima risque yebaka ke nzambe osala quelque chose frère andimaki risque mais na risque na ye azwaki bomoi ye akomaki mpe lokola motu nyonso po pete makambo te ekomela kati ya bomoi na tanto ozobanga risque tanto oza na badoute oza na makambo ebele mais longola doute kati na yo bimiso eza kati na yo nzamba akolongolo bopauvreté akolongolo misère oyo elata yo akolongolo nyonso ezalaka na kati na yo nzamba akolongolo akosala makambo ya sika boboto na kombo na Yesu amen.